Ouais, bandeko bokoto to solo mboka bokoto. Ça fait longtemps na lobela ki makambo ya Air Zaïre. Air Zaïre ezo ya kala mingi te. Tozana non na préparation ya matériel. Bandeko bokoto ebele. Boli misanga la moni ba appel eza ebele. Bokoto ebele bandeko la ngai to solo mboka. Donc comme d'habitude, bokota bandeko bokota to solo la po comme elengi. De plus en plus c'est comme elengi ba adversaire ba comme ebele mais bazaka ba petit. Bokota ebele, bokota to solo la po bo comprendre ba elongi ya fatigue bo comprendre ga la poto il faut kotsa mondele nyongo. Mais tozo ya po to solo mboka po eza devoir na biso ba patriotes. Pour na kolobya makambo mboka peuple zairwa bokoto bandeko bokoti ba kombo ezo mona na te na ebité est-ce qu'il faut na activer place ya ba kom na ebité boli misanga parce que kombo moko ezo mona bon mekana okomata ma quelque chose na tala soki na omona mais pour le moment nazo mona te mais nazo mona bato bokoti quand même bokota bo partager bandeko nanga to solo makambo mboka pour na omona ke komba ngo ekomi elengi biso ba combattant to za bato a défi. Merci mingi na Samuel Jean Didier Manao, merci en tout cas. Merci mingi en tout cas mbote mingi la Samuel Jean Didier Manao, merci à mingi na waku mwanda merci. Bandeko merci na monike boza na ligne. Bandeko bokoti en tout cas biso soko monitoyer donc eza makambo to ya koloba ya mboka donc eza blague te. Ce qui est au tondité comico sate bino bato soi-disant ya kiangani bino bato ya soi-disant ya kiangani bino bato boza ko se autoproclamer que boza na nzambe woloba ke Simon kiangani aza nzambe mais boza ba bolole boza ba bolole boyebi ba attribution d'un Dieu. Un Dieu, il a ses attributions. Attribution, on a nzambe na bino azanango. Pourquoi boza ba bruti boye bino ba soit disant Simon Kiangani. Bo tolongola kimbango na makambo yo. Boye ba attribution ya un Dieu, ce qu'on appelle Dieu. Bino bokanisi ba menace na bino mike wana ya ba miselekete. Yo kanisi mutu asoma na nyoka kobanga muselekete. Bande ko bo partager po masolo penza isa ibele na lo sako mingi na bo senzo arinde ko nanga merci en tout cas merci. Bo partager bande ko nanga. Les attributions de un Dieu, ce qu'on appelle Dieu avec des majuscules. Bino bo banda ko imposer batu bino batu ya Simon Kiangani. Ba trafika e kombo ya Simon Kimbangu. Bo banda koyebisa batu ke bo toucher nzambe na biso. Bo toucher nzambe na kala mingi bozo za frapper. Parce que nzambe alingaka ba toucher jamais na gloire na ye. Batu ya Simon Kiangani bande ko bo partager. Les attributions de un Dieu. Un Dieu doit être omniscient. Un Dieu doit être omniprésent. Un Dieu doit être omnipuissant. C'est ça les attributions d'un Dieu. Nzambe o bino bozolinga kondimisa bato ya frapper na bino ya Simon Kiangani. Oyo botoni bokecho tozako ya kuna. Tozako ya tokobe est-ce que muto ya kobeta muto ala kaka? Muto azako ba kobeta muto ala kaka te. Soki boza mibali boyaka na ndenge ya calme. Boye bobeti mutu totala. Siko biso na bino ba tokotala biso na bino awa na poto. Tokotala soki ba église na bino ko exister parce que nous sommes capables de mobiliser des millions de combattants pour na koya ko attaquer bino batoyo boza ko kolobake Simon Kiangani aza nzambe. Aza nzambe ya nini? Nzambe alalaka. Est-ce que votre Simon Kiangani soit disant il est Dieu? Est-ce qu'il est omniprésent? Est-ce que vous savez qu'un Dieu qui n'est pas omniprésent, vous voulez nous imposer que c'est un Dieu? Un Dieu, c'est celui qui est omniprésent. Ça veut dire quoi? Azalaka bisika nyonso na moment moko. C'est ça un Dieu. Nzambe azalaka
Azana Japon, Azana Chine. C'est ça ce qu'on appelle un Dieu. Il est omniprésent. C'est pourquoi Jésus-Christ est un assez quoi qui. Alingaki alakisabatoke, il était un Dieu. Assez quoi il mona Yesu partout na moment moko. Dites amen. Bandeko beau partager en tout cas Didier Kimbi si t'as beau partager bandeko nangai. Hein? Kimia ezali ndeko nangai, kimia ezali mais toko soki mutu alinga toucher na makambo ya komba na escroquerie toko lobela ye. Lelo ba ye ko imposer batu. Kadima. Bino boyebi kadima. O bino boza ko yebisa biso ke aza kimbangiste. Na pesi bino ba kimbangiste devoir moko à domicile. Bolu kelanga place o nani nini kadima. Ka oyo anini aza nini combattant ya IDPS Afrique du Sud. Bolu kelanga photo moko oyo alata vert blanc. Bandeko botia ba étoile, botia ba j'aime wana moni diabulu moko aza mutasimo kyangani. Botia ba j'aime, botia ba j'aime. Botia ba j'aime bandeko, botia ba j'aime. Botia ba j'aime bandeko, botia ba j'aime ebele ba cœur. Na moni mutu mo simo kyanga azotia mutu rouge. Botia ebele. Nzambe za mutu azaka omniprésent. Bandeko botia ba j'aime ebele e kaseye. Balingi bato balo ba vérité te. Boza ko tia peuple na kati ya ignorance. Bo banda webisa ke Simon Kyangani c'est un Dieu. Nzambe awapi? Nzambe alalaka. Nzambe oyo akufaka. Ba oyo bazalaka liboso na ye wana. Bakufate. Bakufati. Nzambe oyo bazo kufa bozo bebenga mama Nzambe bolingi boya ko imposer un frappeur comme ça mécanicien. Boya ko frère kwar batoki aza Nzambe auti kolia mbongo a Félix a imposé batoka dima na pesi bino devoir à domicile. Si vous voulez défendre votre Dieu, bo pesa biso image moko ka kadima za na église bino alati vert blanc. Ponga na yebi kadima. Bo pesa biso moko kaka oyo kadima na bino wana aza na kati ya église na bino alati tenue na bino ya vert blanc. Bo pesa biso. Bo banda ko intimider batu. Kimbangu, rien à voir avec ba aventure na bino bozo sala bino. Combien de fois boyambi ba génocidaire na kati ya na kamba kuna. Eza na place oyo kanamba se santaka lezi lokola kikamba. Un génocidaire. Mutu aza cité na ba rapport mapping. Hein? Mutu aza cité na ba rapport mapping. Hein? Bino boya ko yebisa biso ke Simon Kyangani et Simon soki sonne biso soki Kyangani soki Simon Azanzambe anini, il n'est pas omniprésent. Soki azaki omnipuissant. Bakoki ko boma peuple na biso te. Simon Kimbangu. Bomona ki ba caractéristique d'un Dieu en lui. Le même moment azaki na prison. Selon l'histoire de Lobaka, bazomona ye na nini soki na ba côté ya Katanga. Bazomona ye na Kisangani. Bazomona wapi des caractéristiques d'un Dieu se retrouver dans les prophètes Kimbangu. Même moment bando mona bisika nyonso. Oya bino mécanicien oyo. Simon Kyangani. Aza Nzambe ya ndenge nini? O bazobo ma peuple na ya kokaka même kolobate au contraire nde ayambaka bato bazobo ma peuple azoli mbongo na bango. Hein? Bolingi boya ko imposer bato escroquerie spirituelle. Hein? Kimbangu o boloba Kimbangu atika église te. Kimbangu il a montré les premiers combattants. Il avait défendu le Congo et les Congolais. À ça la prison pour na ko luka indépendance ya mboka wana. Kimbangu ayebisa kibino ke bokende kondima ba Rwandais ba komela bino mikonzi abundaki pona wana Kimbangu bakangaki pona makambo wana. Escroquerie spirituelle ko leka lisusu te. O bosimbi Nzambe na biso Simon Kyanga toko toucher ye. Asa escroc alien mbongo a Félix pour na ko faire croire na bato ko imposer bato kadima o yaza danger national pour na venir na toute une nation. Bo pesa ngai na pesi bino devoir moko. Bo tika ko kotisa prophète Kimbangu na buzoba na bino. Bo pesa ngai
photo moko kaka oyo tokomona Kadima alati elamba ya vert ya avant soki aza mondimi na bino devoir eza moko kaka bo pesa biso place alati elamba ya vert asambelaka epa na bino escroquerie spirituelle koleka te tango tozobisa bino ke ba église oyo yango nde eza koboma mboka kulutu merci mingi kulutu na ngai limbisa nga mwa tellement na oloba mwa kombo ekima mama boyebisa biso Kimbangu atinda bino boyambaka ba Rwandais epa na bino Kimbangu atinda bino ba pesa ka bino ba paquet boya kokosa ke Kadima omoni escroquerie elingie mema bino na mo siko bozo koma siko humilier comme bino bokanisi ke on va voir entre nous les combattants et vous les kianganistes banani baza vrai Dieu comme bino boza ko proclamer nzambe na bino wana oyo ero azana na kamba kuna ayebi même makambo zo le kana matetete ayebi makambo zo le kana matadi te bolingi bo proclamer bo imposer biso ki azana nzambe siko tokomona entre biso na bino banani baza na vrai nzambe Dieu soki boza mibali bino bato bozo tokoya kone pa wayambo namoni ba mosusu ba filmer place moko boye wayambo police obengi police boza ba aventurer tala na niveau pa aventure wana ozo filmer nano wayambo za kati ya ville te ozo filmer na kati ya ville wayambo moni obengi police to ebisaki ba escroquer na niveau moko boye bokanisi boko manipuler peuple okuti mutu ka bato ambile telemi nango okomi ko filmer omoni wayambo obengi police. Est-ce que wayamba zaka na mandako ekangama ndengwana wayamba la kisaka pa na bino na epa na eke eza lokola ba villa oyo zola kisana na kati ya ville ba mutuka bato ambile telemi nango comme boza besoin kosala ba base wayamba moni to ebisa kitoko ya obengi police tala escroquerie na bino toza ko ebisa bino biso ba peuple mokonzi to défier nzambe na bino simo kiangani to défier ye c'est un escroc. Allié mbonga Félix pour na imposer bato Kadima. Bo pesa biso photo moko ya Kadima na église na bino lati vert. Na pesi bino ba caractéristique d'un Dieu. Il doit être omniprésent, omniscient et omnipuissant. Oh mutoto zo mona za faible ndengwana. Akoki même kolongisa Félix sapato te. Mais c'est peut-être Félix a qui n'est pas baraba longoli. Mais et pas na bino comme Félix a qui na maleta mbongo. A koti na sapato na ye na bisika bolobaka eza lié saint. Ba escroc. Kimbangu atika bino bo banda ko kondima mbongo ya papa ya ndengwa na te. Kimbangu atinda bino te. Bozo koti sa Kimbangu na lite o ya sala ki lelo biso toza ko continuer la même lite. Le peuple congolais doit être libre. Kimbangu bokomi mutazana inganga asala bakisi tozana mfumu Kimbangu mutasala kana ye kimagina ye fumu Kimbangu bino bozo sakana bino bolingi bosala escroquerie na bino politique Kimbangu aloba 4e président siko prophétie ngwa Kimbangu échanger akaka soki président moko aye prophétie échanger soki siko bino bokanisa ka ke biso to ba bolole tango toyokaka totalaka makambo bolobaka pona Kimbangu. Donc quand ndenge basalaka bato basalaka escroquerie na nkombo ya Yesu lelo bokomi ko frapper peuple na nkombo ya Kimbangu. Pourquoi? Parce que peuple azo croire na prophète Kimbangu oya bunda pona indépendance en mboka wana oya la kisa ki ba caractéristique tu ya présence d'un Dieu en lui. Bino bolingi bo faire biso croire kiangani oyo ba corrompre na mbongo pa Félix. Kala omoni ndenge bokoti na défi na biso peuple mokonzi toza ko yebisa bino ke votre soki Dieu wana c'est un escroc c'est un aventurier to komona entre biso bino na bino nzambe banani aza ya solo bino soit dizabat o pa za mobali aya kolanda wayambo église na bino kokangama na poto awa to ko bimisela bino batu ba escroc bon après avoir escroqué l'argent bolien mbongo à Félix pona ko sa batoke mutu wana za mutu na bino bolingi bo memela biso merci mingi bienvenue Bambale chef suprême bienvenue Bambale merci mingi. Donc si bon mesana ko escroquer peuple na niveau politique spirituel
donc boza komema yango mpo bayebi ke peuple wana lingi mingi makambo ya nzambe lelo soit disant Simon Kiangani azwi mbongo ya bato ya Félix mpona koya kopresente bato kadima ke aza mondimi na bopesa biso photo moko. Question pour un champion et devoir à domicile. Bopesa biso photo moko oyo nini, comment il s'appelle, na kadima aza na église na bino pe afandi makolo ngulu alati vert blanc. Soki bolingi biso tondima ke prophète na nzambe na bino wana aza nzambe ya solo, bopesa biso photo moko oyo kadima aza na église na bino alati vert blanc. Comme nzambe na bino wana andimi ayibi mbongo escroquer mbongo biso olingi tondima bino. Nalandi ni mutu moko ayibisinga ke wayambo nini oyo soki camionnette mbola asali image bobeta wayambo wana ndenge atouché soki bakimbangiste. C'est pourquoi bozo tomber ba maladi bino ba mosusu bozo ba maladi ozo ta wapi camionnette mbola nazoloba. C'est pourquoi bozo tomber ba maladi ba malédiction. Bozo tomber ba maladi ba malédiction tanga na kati ya détornum. Eza na bisika o bazo tanga ba maladie ya ba malédiction ba pota mabumu musu ba tumusuba nango eza malédiction c'est cité dans la Bible. Au moins la muta pota libumu boy. Cité dans la Bible parmi les frappes de Dieu. Camionnette mbola sali image. Azo tinda ke bo partager yango wayambo il faut ko kemba kwimba kise to ya poto bo kende ko attaquer ye. Frank Sadiki noko kitoko na sepeli mingi. F Mac Tawaba, merci en tout cas. Mais mutu oyo boyo kanano. Camionnette mbola asali image atindi yango et pas journaliste moko po ba publier yango aza ko inciter batu biso tu ba kimbangiste esengeli to beta wayambo il faut ko boma yebo camionnette mbola. C'est pourquoi tu es frappé avec beaucoup de maladies. C'est parmi les malédictions qui sont citées dans la Bible sans qu'il y ait des maladies aux anango camionnette mbola. Oya yaka ko informer biso ke Simon Kiangani aza mécanicien. Eza yo camionnette mbola te. Pour la question que ça frappé la malédiction parce que tu es en train de jouer double face. Camionnette mbola yo muto oyebisa biso te que bo attaquer ye azaka mécanicien. Simon Kiangani wana tango ayambaki Félix ayina sapato na kati l'église oya benga biso ayeba benga wa yamba lobi bo attaquer azaka mécanicien. Est-ce que biso toyebaki ke Kiangani azaka mécanicien toyebaki epa na yo camionnette mbola ti lelo komi ko sala image bo attaquer wa yambo to bakimbaki c'est tout soki boza na nzambe ya solo oyo asali ke alie mbongo kuna ya Félix. Après biso toza ko dénoncer total biso na bino banani basa na vrai Dieu boko tala na biso na affrontement to kotala entre biso na bino banani oyo babundelaka liti ya kimbangu tom bomeka to pesi bino devoir après to lobby to tie bino na défi na zolo ba kimbangiste te. Ba vrai kimbangiste o bazo croire na liti ya un vrai prophète. Na olobela bango te. Na zolobela la ba kianganiste. Bato bazo linga ko sazarder. Ko sala ba menace ya n'importe quoi. Boko kima ba église na bino. O yazana makasi. To pesi pe bino délai. Soki dans 7 jours bo toucher wa ya mbote boza basi. Ko biso to ko bengi sa marche. Toko kende pendant la police, to sengi marche de destination na église na bino. Comment bolingi bo kanga peuple na kati escroquerie politique et na spirituelle comme ça. Baza ko dénoncer makambo mutu na bino wana sa ayibi. Alien mbongo a Félix pour imposer les gens mutu aza mutu église na été. Et mutu wana boyebi ke présence ya kadima na mutu ya mboka ezali dictature, ezali tribalisme, ezali Kagame alingi a continuer na ko contrôler mboka na biso. Ngolu na tata merci en tout cas. Noël tuza lana merci en tout cas. Nazo senga na ba vrai kimbangiste.
bato nyonso bazo croire na liti oyo Kimbangu asala 30 ans donc muto aleka bato tout na prison ya Afrique balobaka Mandela ba négligea Kimbangu. Pourquoi? Parce que ba congolais bango mo balinga histoire comme cette histoire ya Kimbangu te. Mais Kimbangu asala prison tant molai koleka nini Mandela, mais balobela ngo mingi te. Siko biso moko ba congolais mutu lokola Wayambo chaque jour aza kolakisa bato grandeur ya Kimbangu. Mais bino ba frapper bato ya Simon Kiangani bokanisi ke boko intimider un grand combattant comme Wayambo mutu oyo aza kobundelaka liti ya Kimbangu, le premier combattant oyo aza makasi. Comme bino bo lobby ke boza na nzambe na bino bandeko bo partager s'il vous plaît. Bon partager en tout cas, bon partager. Hein? Bozo partager en tout cas. JBS, MJBS, merci en tout cas de beaucoup. Bon partager comme ça va bien. Ma vinga, bon partager. Bozo partager. Bienvenue Mambale, na moni partager na noté. Biso toyebi binoke. Le mouvement des combattants eza wana pona koya ko silisa bato tout oyo baza ko escroquer peuple. Bato tout oyo baza ko violer peuple. Mouvement de combattants eza pierre d'achoppement pour les assassins du peuple congolais. Comme bino bomi monique boza ba pomba. Tozo zela bino oyo aza na makasi bo toucher Wayambo. Même ngai. Toko sala sko mobilisation ya ko lakisa bino que le vrai prophétie à Kimbangu elobaki ke ba mvulusi c'est nous. Ce n'est pas même bino bato kota kana kati ya ba église ya Kimbangisi. Bon na ba manifestation ngo pe boya kakate, bo kimaka ba pere. Kimbangu azaki perete, il avait fait face aux Belges. Bino za ba pere bo kimaka ba manifestation. Après bolo bake boza na Kimbangu. Banani baza na esprit ya liti ya Kimbangu, c'est nous. Kimbangu n'a jamais été corrompu, bandeko botia ba j'aime. Botia ba j'aime bandeko. Dans Ilanda, bo partager, bo tia ba j'aime bandeko. Kimbangu n'a jamais été corrompu, mais votre Simon Kiambani, combien de fois allez mbongo ya Olive Lembe? Combien de fois ati allez mbongo ya Kabila? Parce que baza ko denu bandeko bo tia ba j'aime bandeko bo tia bo partager bandeko na ngai. Toza ko topesi bino ultimatum. Soki bo sali yango te boza basi. Mais biso toyebi église na ba adresse ya ba église na bino. Naza ko senge pa ba kimbangiste tout. Oyo ba croire ka na puissance ozaki na kati ya Simon Kimbangu. Oyo bunde la vérité. Bo se rallier na mouvement va combattant parce que le prophétie de Kimbangu ça se manifeste dans les combattants. Bino ba trafiquant. Oyo bolingi frère kwa biso ke. Mutu na bino ana kianga nyazanzambe toche bino en défi. Tala na koya ko prophétiser ba musu e komela mutu na bino ana bolo baketo bomie. O le capé au sale émission yo camionnette imbola. Bobeta bokechu mais camionnette imbola c'est pourquoi vous êtes maudits. Makambo zolo ba mususu, makambo sala mususu. Côté pa ba kisi boko sakate Kimbangu na kisi. Kimbangu azaki nganga kisi te. Na sina constata que bino bato bosimba ka bakisi. Okomona oh mama Mwilo, Kimbangu ce n'était pas un féticheur. L'esprit kimbangiste ce n'est pas l'esprit satanique. Dites amen. Kimbangu parlait de la Bible, Kimbangu parlait de Jésus. Kimbangu azaki nganga te, boke ozuima ba bougie na yo tie o nazana esprit ya Kimbangu. Kimbangu féticheur. Non. Non. Bozo bebi sa komba Kimbangu. Et boko kutana na biso ba descendant vrai en esprit. O baza ko incarner lita Kimbangu. Manenga Masumbu commerçant en tout cas, Olivier Kivwila Kituba Kilidi en tout cas ndiko nanga kombo kama mulai. Bande ko nanga bo partager. La médiocrité est connue à niveau moko boye kokoma même bande kona biso ya kangani baza ko menacer o partenaire niveau yo Wayambo toucher nzambe na biso. Nzambe est-ce que boye bina pesi bino ba caractéristique d'un Dieu. Un Dieu doit être omniprésent, omnipuissant et omniprésent, omnipuissant et les amis ça tout boy. Boli misanga tellement na ote koloba ngona bosena wana.
Hein? Nzambe na bino anaza nango. Aza nango te? Po ndenge aza na matadi kuna soki na ba Congo. Ayebi makambo zoleka na Kinshasa te. Ce n'est pas un Dieu. Un Dieu aza na limite na ya ko vivre na monde, ce n'est pas un Dieu. Ce n'est pas un Dieu. Botika distraction. Biso to pesi bino ultimatum. Ba mususu bakendaki pa ba waya mbolobi. Bazaki 11. O toye pa toye ko filmer tozo zela kaka boko mona ndenge boko za humilier na sona père na bino spirituel escroquerie wana. Boko za humilier kala mingi te. Tozo pesa bino défi. Totala entre biso na bino qui sont les vrais quoi combattants au baza ko incarner esprit ya Kimbangu. Toza ko pesa bino. Ba bolole abatu. Baza ko bomba ndeko na biso. Ba uti ko bomba mwana na moko na élève na matadi kuna. Tomoni botelemi. Bino bakimbangisi tomoni botelemi. Ba bomaki bandeko na biso abundu ya Congo. Tomona ki bino bakimbangisi bosali marche. Barame yango wana ezotomboka kuna tomoni bolobi. Siko bato baza ko dénoncer mabe ya mboka wana. Bile bolingi bo terre bango pona ba intérêt ya Chilombo, po Chilombo bo yapesi bino mbongo. Ayoki awa mo ndeko langa mo alobi azaki aza mu Congo mais andimaka église wana te. Boko faire douter même quoi les gens qui croyaient Kimbangu à cause de vos œuvres, de vos actes. Kimbangu muto atindi bino bo bando sala ba menace na bato. Kimbangu est un vrai prophète. Kimbangu est un combattant de l'indépendance. Elite tozanango ba esprit tozanango. Mukonzi na bino wana azana kamba kuna azana ngote. Azana ngote parce que un escroc frappé, un mécanicien, muto ayebisa biso kaza mécanicien c'est nini? Camionnette mbola. Alobaki bo attaquer aza mécanicien aza vide. Ba terme alobaki. Alobi boy, Simon ki angani aza vide tango yambaki Félix. Abi aza vide. Aza na esprit moko te, aza mécanicien. Mais lelo komi osala image ya kolobela wayam. Bande ko si Jean alinga na yebisa bino, mais na linga na na sujet mosusu oyo. Bande ko partager, ça fait longtemps no sala ba direct te. Je pense que mikolo bo mona kena ko zonga mama ke pona ko sala ba image. Na uti ko landa soi-disant papa leki a Koffi Olomide. Yo soi-disant bande ko partager comme la tata wanako. La mona Prince Lino Nino en tout cas bon partager en tout cas bande kolangani. Soit disant papa leki a Koffi wana. Ya bololé. Aye ko se présenter ndenge aza papa leki a Koffi Olomide kombo na ya gbepa kani c'est ça griffe salité kombo a Sony. Mais Koffi na tribunal. Yo papa leki a Koffi bande ko partager po ikomela nga linga biloko boye komela mokolo nango ko abenga na numéro nanga 0032 466 33 33 52 0032 466 33 33 52 oza mobali abenga nga okuta na esprit ya muleleza awa mon père il fait grand muleliste, il fit un grand muleliste, esprit révolutionnaire. Kimbangu était grand révolutionnaire, spirituel et physique. Oh, yo soki papa leki qui a fait, bon partager s'il vous plaît. So ya bimi kuna alobi sa papa ko leki a Koffi Olomide. D'abord, makambo a Koffi Olomide c'est dans le passé. Concert c'est Koffi a commis ce qu'on a un problème na ye ya makambo na ya sala ki wana ya ko humilier peuple zaïrois. Aya telemi nga kombo na nga agwepa amoni yango griffe kombo Sony ya ba violeur awa na poto awa soki ba yoki ke muto za ko porter kombo ya Hitler, famille Hitler na ba famille Hitler oza mal vie nazolo be ate niko master na ngai Nico Hitler nazolo be la Hitler na Allemagne kombo wana bato ba porter yango te
Yo tata oyo zo ya na komba gwepe fo yo ka soni. Intouchable Francis, merci en tout cas. Beaucoup beau partager en tout cas. Jimmy Leroy, merci. Beau partager bande konangai. Beau partager en tout cas. Marc Mavinga, merci en tout cas. Tata wana yeko bima o ngai naza papa leki ya Koffi Olomide agwe pa se présenter. Ayo gata sonite. Yo oye ko se présenter papa leki ya Koffi Olomide. Mais kuna na tribunal Koffi Olomide awangani bino ayebi bino te. Alobi eza kombo na ete. Alobi eza kombo na ete. Siko yo oye ko présenter biso ke ozali papa leki na. Mais au moins oya nano na message. Ya kotala ke mwana na bino a déconné trop envers le peuple. Oye ko pelisa lisusu moto. O Koffi Olomide bato baza ba jaloux na ye. Koffi Olomide po abundaki. Bande ko botia nini ba j'aime, botia ba j'aime en tout cas, botia ba j'aime. Botia ba j'aime parce que na monia bato. Botia ba j'aime bande ko botia ba j'aime na ba cœur. S'il te plaît, botia ba j'aime na ba cœur. Botia ba j'aime na ba cœur s'il vous plaît. Bo dominer bateau na omona ba osama. Botia ba j'aime na ba cœur, botia ba j'aime na ba cœur s'il vous plaît. Botia ebele, botia ebele. Mais tata oyo ya soit disant papa leki ya Koffi bande ko bo partager na ligne comme la tata wana ya bolole. Il fallait non oza na soni. Ya komona ke nini mwana obo bokoli na libota na bino aza muta famille na bino te ye mutu Koffi alobi. Ye mutu alobi. Asali makambo soni niko yuyale ozo partager te niko yuyale. Asali makambo soni yo soit disant papa leki ya Koffi Olomide o ye moko wangani bino o ya ko banda ko attaquer peuple zaïrois. Au moins na bo se excuser que eloko Koffi asala ki déclaration ya konie ba mort wana eza danger makasi. Mais bino bolingi to reconnaître que Koffi Olomide asala mabete. Justice mutokota la soki asala mabe ou pas. Tango yo tata oyo papa soit disant leki ya Koffi Olomide oza ko yelo bake ba congolais bake ko sacrifice bangonde bake ko funda Koffi congolais za mutema mabe. Mais je pense que na moni ke boza un problème bino nyoso pokuna na kati kuna balobi Koffi français a komi ko luka interprète na kati ya justice. L'homme oyo alobela biso ba français. Na kati ya justice kuna Koffi Olomide asenga ki interprète français comme il est kilo. Po na moni olobi ki atanga ki na ye atangi atiki la classe na ye po sa musique. Mais na kati kuna balobi français comme ki kilo. Koffi asenga ki interprète. Tango yozo loba yo tata papa leki ya Koffi soit disant ya ko defa ya Koffi Olomide ke ba congolais baza mabe bake ko funda Koffi Olomide pourtant zaki déjà quitté. Est-ce que ba congolais nde ba memi congolais nani na cour d'appel ou bien eza procureur général? Ça veut dire la France. Et Monique ba juger Koffi Olomide mabe il faut ba kende sous eza ba congolais te. Eza ba congolais te. Bato ba ke ko funda Koffi Olomide. Eza procureur général. Ça veut dire la France. Eza d'accord te na jugement au basali Koffi Olomide. Basala qui est azala quitté 2 ans avec Sirsi. France mutu ememi eli susu po basambisa eza ba congolais te eza ba combattant. Pourquoi yo tata ya bolole boye? Oko comprendre que likambo na niveau eza likambo ya ba congolais te. Congolais aye ko soutenir une femme violée parce que nous sommes devenus la capitale des viols. Et voir des femmes qui ont été violées par votre, je ne sais pas si c'est frère, il n'est pas même votre fils, je ne sais pas. Ils ont été violés. Tu dois soutenir bango parce que se retrouver qui violé parce que bazaki na faiblesse ya koluka musala. Et pas ya mutu na bino o soit disant aka ndeko na bino bia ndeko na bino fe Koffi Olomide. Ba congolais ba bini pona koya ko soutenir basi wana bomoni yango mabe. Bolingi to soutenir Koffi. Un violeur. Mutu a se retrouver liboso ya justice. Awanga ni ba propre bana na ye. Kaka ndenga uti ko wanga na dia peuple zaïrois ndenga zo kufa.
awangani peuple ke peuple azokufa te akomi na niveau même awangani ba propre makila na ye devant justice muto ayembelaki biso ke minu soki roki soki na Aristote na banzembo na ya kala ezalaki nani wana Agwepa tango nazobisa bino ke Kofi aza mibale bondimaka te Agwepa azali Kofi Olomide azali na ba identité ça prouve déjà que moi je suis un vrai prophète na yebisa bino ke Kofi aza mibale na justice il a démontré devant la justice que il y a deux Kofi eza na Kofi oyo aza na passeport ya ba français eza na Kofi oyo aza na passeport ya ba congolais avec ba âge différent ba combo différent na yebisa bino ke Kofi aza mibale et Kofi papa ya nini ya Didi Stone nde oyo Kofi bomoni azo samba oyo akiti na kin Kofi Olomide wana papa ya Didi Stone Kofi Agwepa Antoine Agwepa place ba démon ba bomba na kaye mutabota ba Aristote po ye mutauti ko wangana bana na ya en pleine justice awanga ni balobi ba bana na ete azaka na 3 enfants et pourtant na yebi nano à part nano oyo oyo to yebi bango soki to lingi to kangisa na oyo na Kofi ozanga ba 700 enfants te yuya le merci en tout cas na osa kolande ona ngai Kofi soki balingi ba kangisa e bana 700 eza muke siko yo lingi on pousser biso yo tata soit disant papa leki ya Kofi Olomide o pousser biso to kende ko soutenir muto ye moko na zo ko wanga na ba propre bana na ye siko mukoloni ni Kofi Olomide ko soutenir ngai po propre bana na ya wanga ni bango devant la justice après boza ko wanga na kena mususu azaki pembe na mulai ya bolole mulai peza zo mona peza o mulai ya mai o biso toza plus de 40 ans na poto soki oke kotala boya fande pa mwasi soki oke kotala boy asali rien na Congo ata brique ya pamba ya kotumba ya obi ya kokalingeza te 40 ans na poto soki otali raisonnement ya muto azaki pembeni ya nolitambo pembeni ya papa leke ozomona peza oyo peza fufu moko ya blague te jara bato bazaka mwasi na soki ake kosomba biloko tala kobosana kisalaki ndeki te batata wana na mwa safu na kisala kindeki batata moko mazanga mayele ozolo bake est-ce que Kofi Olomide akoko violer tango muto alongolaka bilamba bino bozalaka tango Kofi Olomide alongolaka bilamba bino bozalaka e ba fi wana baza bato ya maboma batiki batotu oyo même babanda bango na bavi na bango oyo tango bazaki vierge batiki bango bake kotanga ka Kofi Olomide et mutu na mutu apporter plainte na jour na ye mukolo moko te est-ce que ezambala liboso boyo kabarimer wana ya kolobake Kofi Olomide violaka basi Kofi Olomide abeta ba musicien na ye mais bino ba tata mibimba Nzambe asala pe bino grâce bobima milai boye penza na taille na bino ya kibolole nyonso boya kobanda au moins même boya ko s'excuser par peuple yo soit disant tata leki ya Kofi okomi kofinga diaspora ke boza mitema mabe tokozala mitema mabe na Kofi toza na domaine moko musical na ye ke ya beti ya lobombo na ye za na succès koleka biso toza na domaine moko pour le mois problème eza na justice justice nde akotala soki Kofi a violaki il sera condamné tokomela champagne soki akaza akite bomela champagne mais biso totike na victoire ya musique ya betite awa tozoki nisiko na deuxième victoire bakangela biso ya ata 3 mois ya pamba pour nga na yebi na 3 mois le pauvre papa Wemba que son âme repose en paix abima mu Christ na kati ya prison na 3 mois ya pamba bosa attendre mikolo ezoya bokoyoka peza frère Kofi pozo Kofi abeti kaka 1 an et demi na prison bokoyoka peza vrai leki ya Yesu comme alobaki aza leki ya Yesu abima kuna bona peza Kofi frère Kofi Olomide abobima kuna Wemba salaka 3 mois abima frère Gilles na kati ya prison Bofia Longangu Guy merci mingi en tout cas mbote mingi
Tozo senga justice sala musala nango. Soki akobima innocent, mais entre tabiso na concert to empêcher ya beta kite. Mais soki ba condamner sous ba combattant ba deuxième victoire. Ya ba femme congolais au baza humilié, violé. Tozui quand même rapport mapping moko traité par les Français. Parce que les rapport mapping est traité. Mais ce qui tozui quand même ombre ya rapport mapping traité en France, voir Kofi Olomide arrêté. En tout cas, biso ba combattant toko bossa la tête au fungula moi champagne. Dites amen. Oui. Est-ce que ça mutu moi basi ya liboso ba combattant ba kende ko bundela na 2013 ou 14 non 13 tokenda awa na côté à France na Belgique France na Hollande na comme ville mo ba bengi tourner ko défendre ba fille moko ba ngeba za violé par un pasteur. On était jaloux aussi de ces pasteurs. Tout ça qui peut jaloux à pasteur wana tango tokenda ou preuve que wa mbasali la ngo 2 mois ou 3 mois de prison nanda ko ne ba tia bracelet. Tous ceux qui peuvent jaloux à Batouana. Les combattants, ils sont là pour défendre le peuple. Basiouana va se retrouver qui devant un Kofi Olomide. Puissant na ndenge ya mbongo ya mendicité. Ye moka ute komi komisa azana ba camarade. Ya ba avocat, ou ba koma ba ministre. Siko yebisanga ba fi wana. Bazana nani, oya ko défendre bango, oya ko telemela bango. Émission tokendai pour les faibles. On était parti là-bas pour soutenir les faibles. Tous là les 13. Justice muteko kata. Oh, Kofi aza libre à circuler. Oui, aza libre à circuler, aza condamné te. Aza libre. Akiti kuna po alia ki mbongo bato ya concert à ko livrer ceux qui les 30, c'est normal. Ceux qui les premiers les 30, je ne sais pas. Mais les 13 ezo là azana 8 ans ya mupiko ezozela o bakakoli nano te. Est-ce que 8 ans wana ekolonga mobimba ou bien akolia mwata bitchebi tozozela mama déboulonné doit libérer ngai yo beza mama déboulonné na sepela kayer moko po mère nanga zaka tala basi ya poa bazali ya kilo tsa pa na bitenga moko na poche na ngai moko na lingi na ngai ko kende pa na nga moko on va développer. Merci ba au sala plaisir moko la merci à tout que faut reconnaissance na vie soki mutu abimisi mbongo mutu kina ya pesio. Merci mingi mama par amour na wana tukanzambe apambola mama développer. Peuple zairwa toza ko yebisa bino makambo akofi comme dans le passé. Toza na makambo sérieux oyo ya marche oyo bandi ko zo salima les 6 na lingina éclaircir position à peuple mokonzi awa. Stella Karine Katondi yo lobini. Merci mingi Stella Karine en tout cas Katondi. Merci mingi en tout cas na ko umela mais Stella lobina umela. Mais bato ya Simo Kiangani Nzambe na bango atindaka baboma bato. Toza ko ya ko boma boyambo. Toza boya bokuta na basité. Après église na bino. Soki ko umela na kati ya mboka oyo mais ko zwa même ba dégâts. Poto ko sengela ngo marche. Triple boss olobini. Somotro triple boss, merci à tout cas. Bienvenue Liboke Lingebdi. Olobini tellement il commis les kian. Bandeko. Marche oh il y a les 6. Peuple mokozazo peut sa position là. Marche à les 6. Marche à les 6 kuna tomoni FCC na kati. Lamuka na kati. Ensemble soki ni na kati. Église catholique na kati. Nini église de Christ na kati. Quel hamburger donc oyo kapenda bitoto. Bitoto. Mais bitoto ili amaka. Salibana ne muto azoli lango. Au moins bata FCC. Bango ba okansaki baza malin. Bata FCC baza na kati ya majorité na bango ya occupation na gouvernement. Bata FCC baza ko se retrouver majorité na kati ya parlement. Bata FCC ba se retrouver que bata société civile mosusu ya bango. Lelo bakati si lisusu. Côté au catholique
na église de Christ au Congo baza ko préparer ko pousser peuple na nzela bakatisi. Position à peuple mokonzi yango. Je pense que peuple mokonzi akoza d'accord na idée na position na biso. Position na biso ezali que toza ko soutenir peuple abima les 6 bo bima ebele bande ko na biso. Mais tango ko koma tango mbutu mbutu bobo sana bata FCCT. Faut ko toucher bango. IDPS bobo sana bango te. Toucher bango. Comme bango bata FCC, bakanisi ke baza mayele, balingi ba manipuler opinion. Ba kota lisusu na côté mosusu po ba la kisabiso toya ko lisusu toya ko konini ko purifier Kabila. Akoma lisumu santu na côté ya ba Congolais. Bande konanga bo bima ebele mukolo yango. Lumbe lumbe bobo sana bango te. Bobo sana IDPS te. Bazwa mama na lumbe lumbe. Dabone appelle les autres quand on évité de venir sur Bengangai. Moi na répondre les ate bandeko boli misangai. Bandeko les 6 bobima ebele. Bobima ebele na sima ya mutu te. Bobima tant que peuple oya za ko souffrir. Bino bato boza ko souffrir makambo ba ram. Ba leader politique na bino bazo souffrir makambo ram te. Po bango azana bambongo na bango ata achie crédit na ya 50 euros ba bendi 10 euros seria. Mais yo ko tiaka ya $1 ba bendi yo. Bima jour wana na kanda ya ram. Soki yo monike ram isali yo mabe. Bima na kanda ya ram. Bandeko, bima na kanda ya transport. Et comme il passe. Soki yo monike transport pe non ça ne va pas. Bima na kanda wana. Soki yo o monike yo kote na yo osala kabafuta kayote, ozali professeur, ozali maître école primaire, ozali ni cadre moko na société moko na Ofida ou bien na Onatra. Bima na kanda wana médecin bima. Bokomba bango tout. Oyo boyebi ki bazala kati ya gouvernement na FCC, na IDPS, na bato musu boyebi ki bazala mokolo kolonda kati. Botindi ka bango bandeko na ngai masi soke bimie bele bango mo ba comprendre que peuple aza bololete lumbe lumbe fo betama comme bango ba yiko kota na ka ya peuple ba ya ko bomba na sima catholique na FCC SCC que ba ya ko pousser peuple zairwa to kota na bajena bango mbwa bima na mama na ile kola ko blaguer ka boy pas zemi kota bango comme bakanisi ke ba ko sakana na peuple bandeko bo bima ebele bobo sana lambert mende te. Bobo sana obemi nakute, bobo sana Nehemi Mwilani te, bobo sana bango te, bobo sana Augustin Kabuya te, bobo sana nini le roi de Caroline te. Bobima ebele peuple zairoi. Vrai liti ya kimbango yango biso tozo sala. Pousser le peuple à la révolution. Pas qu'on pousser le peuple na escroquerie. Otomoni ya kimba ya nini ya Simo Kiangai. Position à peuple mokonzi, toza ko soutenir le peuple les 6 abima na sima ya leader politique mon côté, peuple a zela mot d'ordre ya mutu mon côté, soki nzambe a poussé bino ke botomboka, boyo ke la mutu te bo sala oyo bomonike ezali bien pour la nation. Molimo ya nzambe so ezo abino. L'esprit révolutionnaire à Kimbango ekote la bino. Kimbango était révolutionnaire. Respire à mamulele ekote la bino. Tango bozo bima. Leader moko abima tendenge caméra sala na 2015. Aleki na radio marche wana boyo ke la mutu moko te bo bima selon esprit ndenge zo tinda bino. C'est ça message à peuple mokonzi na nation. Lidi Masende, moi merci en tout cas. Message à peuple mokonzi na la nation. Ça veut dire tout ça qu'on soutenir peuple abima azanasima mutute. Abima asala oyo amonike eza bien pour l'intérêt général, pour l'intérêt à peuple na biso. Message à peuple mokonzi yango na marshal. Pour la kosuki sabande olanga na kolobaka ke ba mama peuple mokonzi azana respect mingi pona bino. Mais ceux qui tomoni moi ba bozo ba moko ezoleka na bande kona biso ya Kinshasa oyo ba vivaka na matolo. Il faut to meka ko recadrer bango.
parce que nga depuis na botama tofanda tobande kosakana tobande omona basoso omoni soso aosakana soso soki amoni ata mwa lipungupungu azoba alandi mbangu mais soki omoni soso amoni pese azoleka soso azododa te eyebaki pese wana c'est comme aza soki omoni pese baboyi pa soso eyebaki pese wana mpenza na monde ya bapese mpenza aza etula ekoti soki omoni soso mpesa azoleka soso aboyi kododa ye eyebaki katuka soki omoni mais pour le moment monde yango ekomi kokende à l'envers mpo babona amoni mosusu natali boye na télévision namoni kaka mpoko akomi kolanda nyau akomi okima bandeko monde ekomi na suka monde ekomi namoni mpenza mpoko aokimisa nyau monde ekomi na suka mais kote ya mpese na soso omoni mpe ya soso afandi boye kokadiaka abeta kudei boye pa mpese mais soso abeti kara eyebaki mpese wana akende na baeglise ya bampese aprie dodoko obeza nazoya nakoexplike bino eza nini mwasi tu na vie aza na défaut aza na handicap eza kaka mwasi te motu en général alinga mpe moko balinga ye esalaka mwa lekeleke eza mwa lekeleke soki balingi yo soki omoni eta place moko bakomisi neti ngai balingana ngai nga te oyo na vilain nalela yango mpo esala mpe ye mobe mais soki omoni oza pembeni ya soso atali ata yo te kende na priere soki oza mpese kende na eglize ya bapese kende kotuna eza likambo nini bampese ngai naleke mpa soso badodi ngai te mobali tu azala paster nazoya bobanga bino te bopartage na esali bien Eric Kititi boyoki nazoya lebi eloko naoloba ezala paster ndeko wa mwasi mosantu azalaka na domaine wana aza te devant mbongo na mwasi miso na biso mibale etalaka soki motema elobaka bolingi bomona mpenza mosusu omoni kaka koto pa ebimi nalela yo me moya aloba eza te ata paster ata sango tanke baza mibali mwasi aza créature moko oyo nzambe akela mpo ye atiraka mibali nzambe atia puissance wana epa mwasi ozala marie ozala nini yebake nzambe atia puissance wana na kati na yo mpo ye atire mobali c'est ça la grandeur de Dieu dans le corps des femmes mwasi il faut soki oleki ata moto aleki boye soki amemi abeta mwa boye mo esalaka bino mwa bien mwasi asolo alingaka ye moko bokolo abimi amona soki aleki mibali bata esalaka mwa bien c'est parce que elakisaki na mwasi ezali mais soki omoni mwasi afandi pembeni ya soso eneni nani pesa aleki pa soso agrate ata ye boye te mwasi ana mpoka tobakisi lisusu kuna na kati minganza na banini oyo banzombo nzombo lumba mabe kisi njora oumeli trop pa kofi tepo ozalaki nano na taille ya bien ntango ozalaki nano boyi komona mpenza kofi le roi de biloko de viol azotala yo ozalaki boye azotala yo kaka pas même ata do mama bana kisi njora te kende omona bapaster Kofi Olomide le roi des dons adodi yo te kisi njora kende omona bapaster mais heureusement yo moko si okomprena yango okoti mbala moko okimi oyo ezalaka
valer ya bomwasi parce que mwasi aza nzoto na e oblige ka biloko ebele exige ka biloko ebele ba manzaka ba nini ba beauté kolata okim heureusement yo moko kim yango kisinjola mbala moko ke ko se réviser na kati ya ba pilote ba tricot okimi ba devoir ya bomwasi parce que basi baza exigeant nzoto na bango eza exigeant yango moni pe kofi moya doda yo ezala kite koloba te azaki vie na biso na baba bien te ozaki mpese sa mapapu ozaki mpese sa mapapu po soka monika mpese na mapapu alandaka eza lokola mobali soki amonika mwasi na beauté manesi oyokaka ngingi na mutema mais yo Koffi Olomide le roi de kovioler amona yo ozana no boye adrague yo te oye boye alandi yo te oye boye ti oye okoma mama bana ok ko se réfugier na ba luki moko boye soki omoni ba luki wana na ebisa yo kisinjora Stella oseki nini kisinjora luki oya ba américain yo se réfugier nango ngata ngona saki na Angleterre na tuna ki jour moko na tuni me nazo mona wa bandeko na biso oboza na bino na taille ya masse nzambe akela bino ndengwana nazo lobela bino te na osa intéressé pa kisinjora nazaki na l'Angleterre na 2005 na koti kuna na moni penza bandeko na biso nzambe akela yo ngona masse omona ka mutu na écouteur ou bien na mwa mbwa mais tu na constater awa te bato baza mwa masse tout le temps mona ba écouteur ba luki ya minene mutu moka yebisinga lobi eza refuge ba luki ya minene wana eza kozanga forme il faut cacher yango ake kokota kuna vie di bolombo pese soki aleki boye pa apumbwe peza boye pa soso peza alandi te vie eske aza pese soso peza afandi boye soso peza na bososo na ye soso peza na bososo na ye afandi boye mpese pa soso alandi te wana mpese te non kisinjola azalaki te na mwana moke pembeni ya Koffi miss Koffi azomona ndenge kisinjola aza koma riche akoma moto ambongo ti aye ko se réfugier na Angleterre ba yebisinga boye te soko moni basi wana bato minene nyonso balata ne wana parce que bilamba ya forme na bango ezalité mais na tuni me ba écouteur ababi oui ba tiaka ba écouteur po musique wana ayoka makambo ba oloba te po na ye et ça les dérange et ça refuge tant ba tia ba écouteur ba se réfugier mosusu même ba pesi animal ni domestique donc accompagnement mbwa po aza kolobata na mbwa po ba tebele ba mona elwa baza rejeter na kati ya société mais yo kisinjora luki wana ko okiminde ba devoir ya bomwasi moi sexy moi fandi moi boyo moni moi lekeleke ba côté moko boye okimi yango parce que o développer o komi na développement ya ba pays avancé dites amen que kisinjora za pays avancé en plein développement. Comment ça se fait que yo mama mobimba boye okende koloba ke bato ngona Congo bakufa ka bomona bango wapi Félix atikala libela Félix atikala libela po yo tika ka mendiante tout le temps botindela nga chaussette bande ko pe botinda bato wana s'il vous plaît c'est beaucoup katate comment société mobimba et ko vivre kaka ba mendiant mboka eza ko développer te à cause ya bato lokola ba kisinjora na petit musaka parce que kisinjora depuis abotama yena musaka ils n'ont jamais travaillé tango ka babimaki na epa ba mama na biso nde babota ko eloko liboso kisinjora abande koloba na vina adresse ada bombole ezaka wapi
ya mibale adresse soki ya Willy Museni na kokuta ye wapi eloko ya liboso baloba na ye na musaka na monoko na bango batu mubimba na yoka kofi nini fera yemba nzembo moko boye soki tongo nyonso batu na nga soki na bimaka na ke kotambola yango yo kendeke wapi na yisa bango naza mobola ke koluka mutu lokola musaka na tunaka azana mwasi ubi aza célibataire mais soki azana mwasi tango abimaka na tongo ayebisaka mwasi na ake wapi kosala nini omoni ngai toute la nuit j'ai travaillé toute la nuit lelo iso na kosala na butu na kosala na butu donc nazalaka fier bao batindela ngai na bato ebele na ndeko mo na Allemagne nzambe apambola yo mwana mvuluzi atindi nga telefone na ofilme nango nasalaki émission na Tatiana telefone ezokata moni o telefone ezokata te outi na maboko ya mwana mvuluzi atindeli ngai abi ndeko na ngai na yoki pa Tatiana telefone ezokata trop donc chose promise chose faite alobi ka lelo lobi ndeko abato ake asombi grâce à même moi les cartons de DHL ndeko ya bato na mona yete ayoki kaka na salle émission et pas Tatiana ezo kata kata ake ko sombela nga téléphone tala amour bande ko biso pa combattant neti ngai parfois na vivre mo moni boye ba mama ebele batindanga ba mbongwa na remercier ba mama wana pour na yebi via poto naza reconnaissant yango yo ndeko wana na Allemagne yango yo DHL abengi nga kaka ndeko na ngai na sombele te lobi pa sombi ache uzomona amour muto abimisi parti ya mutoki na epo atindela ngai ayebi beke komanda eso pa salaka mais azo reconnaître musalo tozo salaka ya koloba boy grâce na ye tere bomoni lelo telefone eso lezo kata te grâce ya ndeko atindeli ngai grâce à ba mama ebele oyo basungaka biso mona fanda boy mère na kini moye ezate omona mama mo papa na otielo ma 50 somba tanini to vivaka mo na ba combattant basungaka biso mais toko jamais kozaba un grand envers batwana bino yo kisinjora oza ko finga ba diaspora okomi koloba même que Félix afanda koma na roi et pourtant diaspora za ko bunda pona changement po bino mendicité na bino lokoso na bino e solo nango ekomi te pa nzambe yo na musaka mendicité na bino boyebi adresse à chaque mécène boyebi adresse à chaque politicien donc au moins boyeba ba société place ezalaka musala na bino ko répertorier ba adresse ya batu wana vi mais biso ba combattant to bunda pona vi wana kisinjora biso to bundira basi mais yeba ke lelo Félix obozo kumisa lelo lobi kuna président na yo chef na yo Koffi Olomide abengaki bango abengaki papa ya Félix ya Jean zama tolérant ayeba kiteke Félix akoya koteka mboka lelo akomi place akono lelo bino bato ya ba musaka ba musicien ba kisinjola bozo sakana biso parce que bomonike toza opposition non armée na M23 botika kosala ba bêtise ote bomonike bato wana bazana bango ba opposant bazala ba résistant bazana ngona minduki te ba Félix bazanga minduki bazali na minduki te bango mama wandolo bakeza opposition na armée mais lelo likolo bateki mboka ba se retrouver ke bokomi ko banga bango ba oyo bozo mona bango bilongi musika il y aura des moments tokozana bino na kini omoni ba mulimo wana ya pardon o bazaba ndeko na biso l'équipe na télévision o bolimbisa biso et pas na biso ezate omoni ka ndete okende na Kofi tango tokoma na Kinshasa il y aura pas de pardon toko kende na bino kaka bongo osala ki mabe qui doit être jugé arrêté au soutenir ki dianini occupation lelo bozo le la Kofi azande kona bino bozo kende bosi bo mesana muto asali mabe kaka ba congolais ba komi bolimbisa e kaka biso les combattants pas de pardon bino ba kisinjora na petit musaka nazo tuna chaque fois ba journaliste pe bino pe bozo ba question etengama bo tunelanga musaka depuis abotama asala wapi OPC formulaire akoma
carrière professionnelle na ye asalaka nini mandia. Ça veut dire azobokola libota na ye na mandisi te. Bozaka na courage, je suis pe akitunga nde tomona na France na nini moto akomi que je suis pauvre. Mindele bayokela ngo sonite, je suis mandia bayokela ngo sonite. Merci mingi na vie Edi Bolombo. Merci mingi mingi na bande kotu bokoti. Na musala nyoso bozo sala diaspora eloko toza ko yebisa bino mutu nyoso akoya na proposition ya dialogue. Pas de dialogue parce que objectif ya biso ba combattant to komi na noté o ba musu ba komi mona po ba conseil eza annulé ba komi ko mona ke ba komi o il faut to sura na ba po soki yo okomi na vision na yo kende na Kishasa kende o solo na bato bazana besoin de musique awa objectif ya ba vrai combattant o bazana esprit ya kimbangu ya mulele jusqu'à ce que tokomona mboka wana Kabila libanda Félix na prison batutwana mboka komi libéré nde tokotika combat tokotika musique beta. Mais soki yo ozo mona ke po on annulé 4 ou 5 concerts balamoko o komi siko na monopole ya kozwa ba engagement ya kolba ke bato baya na salle, tu seras humilié bientôt là. Tozo zela to yoka to mona o mona ndenge peuple o ya sali pe affaire annuler ba concert o ndenge ko balukela. Merci mingi na bandeko tu bokoti ba photo eza mike miso pe komi kimokolo. Donc tozo mona na mapasi mne ba kombo na mona yeso circuler te. Nzambe apambola bino. Na nyoso obozo sala félicitations mingi, merci mingi na diaspora. Na amour obolakisi envers le peuple et la maturité obolakisi. O isali lelo biso ba combattant to komi fier so que to tambola boy ba olobake diaspora moko consciente eza biso. Na poto awa. To continuer na lutte na biso objectif mobiliser ba peuple ba bima les 6 peuple bima na sima ya leader moko te parce que na kati ba nyoka FCC ba koti yo bima sikoyo na esprit ya libération ya mboka na yo FCC fo epakata mbangu IDPS mbangu ba opposition nyonso baza complice na kati ya makama mbangu Nzambe abatela bino.